Donc, blague égalité. Pas saper bima, mais à Boston, et l'équipe. Ah, Boston. Oh, Boliston, les grands tendacés. Oh, plus moutou. Ah, oui, la maison d'armement. Mais naganisi na ndenge po komi awa okoyebisa biso yebisa na mpana ki oh pire mutu na ngaya oh pire mutu donc na kata ba Chicago bana racine bana tutu ba bimara bazala ba pire mais yebisa bana ki Boston azanai na minitso ezali kama wanga na te foko ndimango balobi ko soki mutabanda ki idéologie na ezali kama obosa na te ozo comprendre ya Boliston les grands tendacés eza kuto soki ndeni na mobali kwa muninga mobali so sa idéologie na photo ndimango abosa na jamais racine batonga jamais ndako sa fondation on a expliqué bana ki azo bimo batanda so ne ba witso wapi yango to na zanai na minitso ezali kama wanga na te foko ndimango balobi ko soki mutabanda ki idéologie na ezali kama obosa na te ozo comprendre ya Boliston les grands tendacés eza kuto soki ndeni na mobali kwa muninga mobali so sa idéologie na photo ndimango abosa na jamais racine batonga jamais ndako sa fondation on a expliqué bana ki azo bimo batanda so ne ba witso wapi yango to corriger on tona ba biti ko to corriger quoi tola kati to mona Boliston no pire famille bani do ban kila kina na mboko na yebisa bango biso to tala biso to pesa fleuve mukongo ngala zolo ba idéologie mo ezali kolo tandase biso tout tona simani tendance ba jour to boyo so kolo tandase biso tout tona simani tendance ba jour to boyo so ndeni so ndeni kwa na minitso yo yali kamba wanga na te na kanyi nzoto na ba via church na sena na Gianni Versace na ebite nengeza na tongi nzoto na Gianni Versace ya Gianni akati na pantalon ya Versace ceinture na meza ya Versace chala Donatelle wa zero mota tikolo la tango sauf que Boliston mutapia ke 3 quoi ngala pia ke o de ya solo lo ya Donatelle zayo balatio Kofi alati ya izana débarder si kester alati so de famille doit comprendre que internet que to tseka ngo kenesa na ngo ya moniato ya ngo wa Donatelle bien signé na Donatelle ngo na sima kwa connaisseur ayebi minga olobela minga ezati quoi atongi donc écharpe Gianni Versace na tongi nzoto na ba sera ba Versace mais soki olobi que Kofi ezaki ya moniato mais na ko expliquer bana ki omoni biso to na poto ko bakosaka jamais bana poto bakosaka na football igal jamais à Versace en Afrique igala ya mamoto jamais za en Afrique tout ezaka na miki bango tout ba dépendra na biso to mona Boliston na tongi nzoto na iti to robenga Monsieur Philips Kolo Mazantomo robenge tout baliga tout ezana miki la ba kosa bino pona mikini to biko na bana que Kofi ezaki ya moniato mais na ko expliquer bana ki omoni biso to na poto ko bakosaka jamais bana poto bakosaka na football igal jamais à Versace en Afrique igala ya mamoto jamais za en Afrique tout ezaka na miki bango tout ba dépendra na biso to mona Boliston na tongi nzoto na iti to robenga Monsieur Philips Kolo Mazantomo robenge tout baliga tout ezana miki la ba kosa bino pona mikini to biko na bana ki ba teka jamais ça ka fufu na mikili ya ne mo wa ne wateka jamais ba Versace ba gars Versace jamais dans la carte Afrique banini idéologie to zo pesa na Boliston ye wa minga oloba minga ya tekwa bon donc tala to let's quoi to ka beza biso na minute za te okuto basi donc banana yo ka ko soki banani wala teza ba moto idéologie za ya biso effacer le tableau toujours minga oloba za te wa bana kini bo sepela ko za ka bi Boliston émission na silisi kwa kokota so bina kokota faut contribuer sengi beskiz minga lo soto lobi to bango ba lo mais faut to lo ba ko bana kini bo sepela minga ndena esa bino ka ke non na minute za Africa Vision mtezo sala makambe to John bazo benga ba Michael Jackson batu tout bazo benga nazo mona ba forme za obi ma emigrer okota bo ya ba moto donc so koti na garde roka Boliston obunga pendant 1 mois o luranzela place au côté laki Africa Vision mtezo sala makambe to John bazo benga ba Michael Jackson on a forme za obi ma emigrer okota bo ya ba moto donc so koti na garde roka Boliston obunga pendant 1 mois o luranzela place au côté laki et ça o ma msuto ko loblate quoi Africa Vision mtezo sala ke no biso to zala ozo comprendre minga oloba te banini bino homo do ba série to ezali so na chego na koso na vigle na kende bona koso na ya mamoto na kende bona koso na soki abajito ko to lobela ngo te po biloko bato akusa moto kwa on so lobeli yango boko ya bana kindi to ebi ke no mingi baloba tala ya moyo na koso la boy brother na kende boy puma na kende boy nini na zonga boy church na kende boy Bob Smith na zonga boy balobelaka bana kindi na zo lobelo moko boy lelo etant que les grands tendanciers na zo pese la pena bana kindi bana muta idéologie na mwana moko boy esprit teti grand kemba bozolo belangando est-ce que ngando ce défi là bangando ça kana on a parlé puis mal on a parlé ba Jimmy Weston ba triple bozomo na ngoya ngando mais jamais défi là radi ça va masola pamba ba défilé de mode ya ngando ça kana on a parlé mais yango défi là d'état ba bloquer défi là bozomo na ngoba na kini
ozomona bana kini tona mingi oloba te biso maso tolobelaka ebele gens tozwaka bana kini ozomona bana kini tona mingi oloba te biso tolelonde mobimba grâce Africa Vision Africa Vision donc yango nazobakisa mutu na ngai Africa Vision ndenge eza wana ezali émission oyo ezopase ezolekisa baprêtre tout bata forme bato marque tout bato ya gouvernement tout balekaka donc ntango oleki na afrika nini te donc matro donc nawesa bamaster ofonisa bekotikala kote ya tendance quoi bapréfet kala to tokotinaka na kini monde entier grâce ya Africa Vision tokosala makambo wana ozokompa tofongisa bekola partout na kini bakomi tout tokotia badirecteur bapréfet tout moke ezala bekolwa bakapela bastructure na biso eza déjà complet oyo asasu mwana chicago mwana na bani sasu nazokontrema oyo souvent kala kote donc voilà le pape de la SAP idéologie forme on va la idéologie tendance on va esprit teti toujours pesa Ferrari kamono mote to pesi junior qui tenge mote to pesi medio kunzulu mote to j'espère que vous avez aimé cet extrait vous avez aimé cette interview comme vous venez de le constater Bolliston a mis l'accent sur l'aspect propreté. Il est venu, il a vraiment révolutionné le concept de SAP et il a introduit un nouveau concept que nous appelons la tendance. J'espère que cette interview vous a beaucoup aidé. J'espère que là où vous êtes, vous penserez, vous mettrez de l'accent non pas sur la SAP en elle-même, mais aussi sur la propreté. Twana mikila putu bana kini boyebi kaka le grand tendancier ntango azoyoba le mosusu bokasa neti makambo ya lokuta nazokosa oyo eza grand tendancier Bolliston donc ndenge eza bona mpe makambo na mikili donc makambo yango ndenge eza donc lelo naolakisa bino makambo ya forme ndenge eza naolakisa bino kote biso tosombaka bilamba kote biso tolubilaka forme kote bakotili ya sika bazali bokomona yango tout donc bokamwa te donc nde eza le vrai tendancier le grand tendancier même basaper ntango bazalaka na bango donc bazaka beta ba proximité nani saper azaka mutu moko azobeta ba biloko moya ba désordre ba trop de choses eza lokwa mutu ayebi forme te abetaka même mutu auti mboka auti kananga chikapa soko memi opesi ye forme costume akoka te mais so opesi ba biloko yo ti asalaka ba désordre akolata na epuise basi basala tout basi barégla tout mais costume il faut yeba yango ndenge ezali et puis il faut landa ndenge makambo yango eza et puis koyeba kokanga cravate quoi puisque omona saper ntango bazalaka okoyebisa ye koyebisiki te obiki te bon nde eza boye basaper oyo basaper oyebisi saper obiki saper nde nini yo betaka bacostume te otenga bacostume nga nalingaka yango te est ce que na makambo ya forme ndi olobaka olingaka costume te costume eza ebandela forme ndi olobi olingaka costume te opesa cravate akanga okomona obeta 4 lita neti bana mai na biso mosusu totangala bakombo te quoi apesa cravate akanga bana kili bino boyinga bokumisaka na bino bango cravate akanga beta 4 lita na esenga bitika makambo cravate soko oyebi yango te donc oza fo muta forme quoi donc oza muta forme te donc yango wana lelo naolakisa bino makambo forme ndenge eza na komema bino na mboka forme apres bokomona maison d'armement ezali place oyo babombaka bilamba place oyo makambo forme ezalaka quoi